Comme on a tata on a appelé le Molimo Centre, il y a le bosso mbote mingi na bande konyo so ya chiteki ya mokili mumba et ya Europe en particulier. Tous avez un message ya kopé ça, mais il y a un message à mokose. Le lot ceux qui total bien me connaissent pour ça. Tous avez kokende vers le 24 décembre 2020. Tout bien dengue papa à Kabola va fête chinagati na lingomba. Bisoba na chiteki fête na mission le 24 décembre. Na yango le 24 oyo tozali kosenga na bana nyonso ya chiteki to telema. Bisika nyonso tozali surtout à la poto tozala mobiliser to mipesa to ça la volonté to c'est logo ya suka pour na kosepelisa papa parce que mikona biso c'est civil. To longo na ba distraction to longo na mambo ya pamba to longo la goigoi to mipesa papa azali ko espoir na ipa na biso ba na ye soki biso to sai logo ya kitoko yetanga kosepela na simande to zima pamboli yango sika nyonso tozali to telema tozala mobiliser to ça l'effort to luka ba moyen ata kozanga na biso to luka si to koteka bloko na biso valeur to teki si to kodefa to défi to kotala moy après parce que le 24 décembre tout ça la résultat ya kitoko donc mingi ya lobezalité moi nyonso to achiteki ya kimbela tozala sensibiliser tozala mobiliser to tala nkapa espoir na biso ezali pa ya papa soki papa apamboli biso nde tosepeli mais po nzambe apambola condition to tonga kamba yosele to bunda to meka ndenge papa kutande koloba soki to meki to kokite esika to soki bango bakosalisa biso donc moi mke tozaki na yango wana to pesi na bandeko nyonso to sisi boye na komona tata mwana petete Molimo Centre amen. Na komba ya tata mwana pe papa Molimo Centre na pesi mbote mingi na bana nyonso ya jiteki ya Saint-Ouen pe bana nyonso ya jiteki ya mokili mobimba. Ngai papa Babaki di Focus président ya jiteki ya Saint-Ouen. Totikali kaka na mikolo ya kotanga soki totali malamu quelques semaines pona tokota na molulu na biso ya munene ya le 24 décembre. Mais tozo komona ke bato ebele bazokolala surtout Afrique ezokolala surtout Europe ezali ya kolala tolamuka po ete tobongisa fete na biso ya le 24 décembre eza fete mwa kitoko po ete mkonzabula kokosepela po ete papa kutu yemo mkonzabula obike lingomba ombimba to mata na le 24 décembre na fete ya jiteki to pesa jiteki maboko po wana ezali pa préparatif pona centenaire na biso papa mkonzabula yemo talobi yango ebongo yo to mwana jiteki oboyi ko ya obika ke ngano keneka na centenaire te nyonso ezali ya biso to bongisa fete na biso po ete nzambe na biso kokosepela na ntango nzambe soki asepeli biso bana na ye nde apesi biso mapamboli malgré badifficulté baproblème tozali kotraverse na kati ya Europe me toyebi yango me nzambe aza pauvre te nzambe ye moko ayebi oyo kosala mpe oyo kobongisa mpo na biso. Merci mingi na mbai baso oyo bazali kosalisa biso na muke tokolonga tika ete nzambe apambola oyo bazangi nzambe apesa biso bozwi apesa biso pe santé na ntango santé ezali tokosalela ye ndenge elingi ye maladi pe tondani biso kati ya mokili na biso mobimba totiaka mabondeli papa ye moko ayebi asalisa biso po ete nyonso apasi oyo toza nango ekokosila yango wana rendez-vous na le 24 décembre na Yerusalem biso jiteki Saint-Ouen tozokobongama malembe malgré badifficulté baproblème toza nango nzambe akosalisa biso po ete toka koresir rendez-vous Yerusalem yango mwa moke nazalaki nango ya kopesa tika ete mapambo ya tata nzambe nkolo yesu mpasi moki yangani eza kati na biso kobala lisuka te na sisi bakoma tata mwana papa Molimo Centre amen. Nzambe nanga kyanganye nzambe na yo nanye nzambe nanga kyanganye botika na vanda nalanda nzambe nanga kimbangu kyangani ye Molimo Centre botika na vanda nalanda nzambe nanga kimbangu kyangani ye Molimo Centre yo nzambe na yo nanye nzambe nanga kyanganye
jeteki oye bana papa oye mbombambwa oye donc ya bino mama Charlène Matasilwa mwana jeteki kilamba kiage na kati ya Luanda ezaka mpona sensibilisation ya kamba ke biso ana Luanda eza ya koyinda makasi donc ngolo eza ya koyinda sensibilisation eza ya makasi donc mwana tu azoblige apesa $10 apesi $20 na ye ya papa wana kaka na compte ya $10 ebongo yo ozali olala baninga baolala te pozala kolamuka tolakaki papa ke ane oyo tokoya makasi parce que biso nde toclotira bafeti nyonso ya ane biso nde moto olesaka ane biso moto olesaka bapaya mwana jeteki ya mokili mobimba tia na mutuna ete centenaire biloko elema na centenaire ekowuta na jeteki donc esika ozali kokanga motema te kokanga maboko te nyonso oza nango fo kopesa mpo nzambe afungolelaka biso abundelaka biso na oyo biso tosalaka mpa na ye ye afungolelaka biso yango wana mwana jeteki ya mokili mobimba prepare na desembre oyo koyinda nga so nakie kamba turo naoya nanga time mpo na centenaire ekutanga kuna na fete jeteki ekutanga kuna ebongo yo ofandi kaka na ndako papa alobi nde kuna nde tozwaka makasi munduki ya mundimi eza mabondeli mwana jeteki ya mokili mobimba esika ozali telema kolala te kende barépétition kende dimanche na église pesa bacontribution na yo nyonso bazosenga na kati ya mouvement na yo ya jeteki oye bana papa oye de ya biso yango oyo ebongo ya bino nakomba tata mwana pe tata molimo santo ezali ngai mama miezi Jackie nazali deuxième vice na jeteki Saint-Ouen bamama batata bana jeteki toyebi malamu moma oyo tokomi tozali kobelema date monene oyo biso nyonso to bana jeteki ya mokili mobimba tozali kozela date yango ezali le 24 décembre totialika na mikolo ya kotanga po tokokoma na date monene oyo biso nyonso tozozela yango wana bamama batata likambo na biso nyonso to na lingomba tosalaka yango na mabondeli tobosana kotiaka programme na biso oyo te to date oyo monene oyo biso nyonso tozozela tobosana kotiaka yango na mabondeli te mabangonga na biso tozosambela totiaka pe molulu na biso ya le 24 décembre na mabondeli po te nzambe akoka kobongisela biso yango na ndenge oyo ye moko alingeli esalama batata pe bamama bana jeteki surtout na biso bana jeteki Saint-Ouen nalingi kolobela na tina ya bikateli oyo bakatelaki biso tozoyoka biso moko uta mboka Kinshasa to mboka Nkamba ndenge papa ye moko azolobela likambo ya feti oyo asangisi kutu na lingomba mobimba na mokolo yango nyonso tu na Nkamba e biso pe bana jeteki tozoyoka meme oyo message oyo direction générale bazali kotindela biso na bikateli oyo bakateli biso ya solo bandeko na ngai lipamboli bakolukaka yango na ndenge bakateli biso paroisse na paroisse to groupe na groupe pa tozali surtout biso tozali pa bonne Europe tomeka kolamuka tolamuka bana jeteki po mikolo ekomi pembeni kolala kolamuka mikolo etikali mokuse emwe eza nango mingi te jeteki aye mabe jeteki aye mabe jeteki banani bakolonga jeteki banani bakolonga jeteki oye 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 pilier de l'église originale 100%. Nakomba tata mwana pe tata molimo santu wa bino ndeko na bino mama Magie Matrici na kati ya France choriste na kati ya jeteki Saint-Denis. Nazwami mpona kosensibilize mwana nyonso ya jeteki ya mokili mobimba kolala na kolamuka mikolo na biso mibeleni
fête na biso ya le 24 décembre mibelemi. Esengami na mwana nyonso ajeteki, bisika nyonso zwami, olamuka. Na ngongo oyo mwana ajeteki, oza kaka ya kolala, esengami na mwana nyonso tu atelema, alamuka. Année passée tolakaki papa, ete tokoya na nko. Tolamuka, tosala musala ya tata Nzambe, pamba te lifuti lizali. Bana bosala misala bolemba te, bosala misala bolemba te, botika koima lifuti na bino jali. Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santu, amen. Na komba tata mwana pe Molimo Santu, bana ya jeteki ya mokili mobimba bisika nyonso tozwami, tozali kopusa na malembe na milili na biso le 24 décembre 2020. Toyi malamu ete date oyo eza date moko décisive na ntina ya misala ya musée. Toza kozelema makasi na tata mokonzi abule, tata Molimo Santu, papa si mobimba mokianga. Tolandaki milulu ya bandeko na biso ya dirigeant, bareklamaki basengaki 300%. Biso to réclamé te, mais biso to okoma na 500%. Na yango tolamuka na ntango pamba te likolo eza kokende kolala kolamuka. Toningana toyebi ke mokili eza na kimia te, confinement bavie eza kotambola te, bafrontière okangama ndenge ya papa si mobanki ya Molimo Santu alobaki, toza komona yango. Mais atie biso na épreuve yango eza kosengi ete tolamuka. Donc tozwa raison te confinement, tozwa raison te ya boye na boye te. Ntango eza ntango na biso tosala misala, tozwa mapamboli bisika nyonso tozali, ezala oza na ndako, ezala oza wapi, kanisa ete opesa bikateli na yo po ete totonga Yerusalemi. Ntina na biso ya le 24 décembre, to fete na biso ya le 24 décembre, il faut to réussir yango. Pamba te ndenge nalobi tokoréclame pourcentage te. Biso totieka ba kino na 500%, Nzambe moko akopesa na biso pourcentage parce que pour ça na biso ezali ete to marqué po ete to kota na 2021 po ete Nzambe na biso asepela biso toza mapamboli. Vive le 24 décembre, vive Jeteki, vive papa Simon Bankia na Nzambe. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu, na bandeko bonso, bana ya Jeteki, na kati na mokili mobimba en général, pe na bana ya Jeteki ya Brazzaville, pe ya le Congo mobimba en particulier. Batata na ba mama bandeko. Comme chaque année, nous sommes déjà presque arrivés na toloba na échéance na biso oyo tukozelaka chaque année. Et pour cette année déjà le lot commis le 16 pratiquement, tout a 14 jours, il y a un préparatif pour na nkamba na biso ya décembre 2020. Toyeba malamu ete nkamba décembre 2020 ezali ko préparer nkamba ya avril 2021 na tina ya centenaire. Na tina wana mwana ya Jeteki nyonso banda Brazzaville, Pointe-Noire, Weso, Dolizi, Nkai, Boko, Infondo, Gamboma, Oyo, Mosaka, partout. Et si nous subissons tozali, tous se mobiliser. Papa azako tia moté mais pas na biso ba Jeteki. Papa azelaka biso ba Jeteki parce que mon sala biso de salaka. Eza mon sala oyo et pesaka papa esengo. Komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Ngai papa révérend pasteur Marcel Batusidi Wanzungasa. En dehors, il y a l'activité pastorale nazali mwana ya Jeteki. Lelo na mukolo lelo to le planning. Sensibilisation le 24 décembre. Oyo asalaka tina nini asalaka. Pona azwali futi na suka. Batata ba maman bana Jeteki nyonso. Pe bandimi en général pambate fête oyo le 24 décembre ezali pré-centenaire. Biso nyonso to se mobiliser po ete to ya kosala mosala tokotonga Yerusalemi po ete tozwa mapamboli poni ekolo te poni mundele mwindu
monene mokete eza mpona biso nyonso mwana nyonso ajeteki telema po toya kotonga koba na $10 papa tinsani mpe oyo nyonso kolesa nkamba yo mwana poto confirme lobi te ke avion ezali te avion ezali biso banso to mata ebele mpo ete tokende kotonga mpe surtout jeteki ya Saint-Ouen comme d'habitude premier na monde mpo tokozala lisusu bandeko oyo apesaka ye wana zwaka ntango yo opesaka te olobi ngai kutu mapamboli ezali te mpo opesaka te pembeni nanga bomoni bakupe oyo nyonso mpo tosalaka mosala bambano na biso tozozwa bakeni oyo bakupe oyo yo osozwi boni sala makasi to ngai Yelusalemi banzembo ezali kosopana olinga te nkambe kotongama oyo balobi olinga te eske ezali yo to ye soki ezali yo yebake esengeli olongwa olinga nkamba etongama jeteki oye biso tozali makesa ya papa Simoki Mbangokiangani tokozala tokotonga na fete monene ya reconnaissance ya église kibangiste tala batata mpe bamama e baepu na baepouse oyo bozali kati na jeteki bosimobilize bozala ebele surtout na poto ngai par exemple naza mwana jeteki nazali papa pasteur 2 éditions déjà ya chorale de dirigeants parce que madame nanga azali na dirigeant nazangi kokende te ebongo yo mama dirigeante okokende to kokende te yo épouse okozala to kozala te tosimobilize biso nyonso tokoka kozala na fete wana mpo ete tosala esengo ya tata Molimo Santo mpona kose prépare mpona fete monene ya centenaire oyo ebelemi le 6 avril 21 mama yo lobini balinga te kamba ekotongama jeteki oye jeteki oye jeteki oye grand pilier de l'église. Eh bien bino bozali grand pilier de l'église tokotala bino makola moto makola nyoka na moto tozozela bino le 24 et biso pe ba épouse na ba époux tokotia bino maboko mama yo bosali biso tozali grand pilier te biso tozali pilier de l'église originale bino nde na dirigeant bozali grand pilier mais biso tozali pilier de l'église originale oyo lisanga ebandaki juste voilà tout à fait tokolakisa yango elongo na bino oyo bozali penepene na biso nabanzi mwana nyonso ya jeteki mwasi nyonso abali na jeteki to mobali nyonso oyo abali na jeteki tosimobilize mpo ete tokokende kosala esengo ya lingomba tokende kosala fete monene ya reconnaissance ya église kimbangisi mokolo ya le 24 décembre na mboka nkamba pai yo ozali soki okoka kokende te mpona x ou y raison tinda ya yo participation tozala ebele nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli mpo tozwaka décision nde mokanda nzambe elobi soki ozwi mokanda olapi nda epa tata nzambe salela yango soki osaleli yango te ekomi lisumu rendez-vous na biso banso na mois de décembre na nkamba nouvelle jérusalem mpo na botongi mpo na mabondeli mpo na kosala misala na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo mama avant na kata okokende te okokende te tozobonga merci beaucoup tosilisi wana na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo amen na kombo ya tata mwana mpe Molimo Santo wabino mama Tani ya Zolana na ya jeteki na mboka ya États-Unis Atlanta tozali kosala mbela oyo to rappel na mwana nyonso ya jeteki esika ya zwami toyeba ete mikolo mipusani mikolo mikomi pene mpona ntina ya komata na nkamba Nouvelle Jérusalem na fête na biso ya le 24 décembre. Ano passé na 60 ans toloraki nzambe na biso ete année au 2020 tokosala 3 fois plus oyo tosalaki na 60 ans. Alors toyebi ete mikolo oyo tozali na mikakatoni ya ndenge na ndenge bamaladi ba coronavirus et tout mais biso tozala nzambe na biso tozala kobanga te tosala mosala nzambe alobi na biso ete ayebi ete toza na pasi mais asengi na biso totonga nkamba. Alors mwana nyonso ya jeteki esika zwami zala conscient tala calendrier
tomata na kamba $10 papa tobosana te kimbelekela sintani na biso tobosana te mpe mabondeli makasi ndenge nzambe na biso azali kosenga biso. Alors mwana nyonso ya jeteki lamuka esika oyo ozwami telema mpona kosala mosala ya nzambe soki nzambe na biso asepeli biso bana na ye tokozwa mapamboli. Yango nasali rappel oyo na mwana nyonso ya jeteki esika azwami awa na Amérique, na Europe, na Afrique, na Congo, partout dans le monde esika nyonso tozwami totelema tosepelisa nzambe na biso. Jeteki tobengaka yango pilier de l'église originale mbombambwa ekawukaka te. Alors tosepelisa nzambe na biso na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen.